Agence 16, la vidéo, vas-y, notre animation. Les Congolais, voici votre agence. Avec ingénieur, tonton Winga 16 mm. Papa, na Kevin, agence 16, j'étais Ambila, Bazako, Kadesa, Kokola, toujours imité, mais jamais égal. 16 mm. 16 mm. 16 mm. 16 mm. Réalisation, clip vidéo, théâtre et cinéma, publicité, documentaire, magazine, reportage mariage, reportage d'aide et émission. 16 mm. 16 mm. Yekutu muntu ayaki tokanisiki ayako sunga biso ayako bakisa pasi likolo apase si. Voilà, mbongo ezomonana te bazopanza bazobengana do babiloko wana eza koetufe biso. Muntu akotala biso vila biso azate. Ozoyoka soki babengani biso lelo na balabala bakotia biso wapi? Biso tokenda kovanda kana bandako ya biso ba neti na miko tozana ba examen bana bazosala ba examen il fallait tofutela bango bazobengana bango de jour à jour. Tozana mbongo akofutela bango te tozoluka kaka mwa mike wana kangisi mwa 5000 kangisi mwa 10000 oke kofutela mwana na classe ezaki makambo kabila kabisa longa pouvoir eza siku makabaka ya Kisekedi siku atala makambo ya mboka oyo na weza zikida oyo eza nde nini mai yeso pana botopoto partout mais mikanda ba taxi ezebele oyo pesa mbongo mikanda pesa ndani ticket anani ya salongo sala boy mais to suka ndeni to vive ndeni to hiba beto saki kuluna to ba machete beto sandeni kimia wala bazoluka avant bango baluka kimia pana biso il faut bango moko na présidentiel na bango baluka kimia ko biso beso sani na kimia so bango baliki kimia kuna wenzo mimba baluki se place ya bien. Gouverneur angwa banda nanu na makambo afulo etondi na Kinshasa atika biso misale zebele lukila biso solution so lukila biso solution na prince toroteka te ndete mur bakanga kimbuta wana akanga mur eloko moko esalaka esate bat bazana libanda aw dokaka na kati kuna so olongo obongisi makamera na kati kuna bat na prince baroteka lisusu te mbote tout effort est une victoire. Bundaka kabalobi orolonga. Donc ce que simbite lobby meka réessayer jusqu'à ce que Erosimba. Bienvenue na bino nyonso bato balinga cœur de monde des peuples. Bino bato botalara info 16 pour nous recevoir ba information o les gars na mboka na biso. Alors toza ko mettre la Kinshasa les ville province ya République démocratique du Congo. Balobi bopeto toujours bopeto diaspora boza bato propre. Ba pays oyo en Europe, oyo en Amérique, oyo en Océanie, oyo en Afrique, oyo partout en Asie, eza très propre. Alors pour que tu vivre bien, banana biso ba vivre bien, tu éviter ba maladie misusu et sengi bopeto eza na nzela. Alors le gouverneur Gentini Ngobila a lancé vraiment campagne ya marambo etali bopeto ya ville province ya Kinshasa. Marché pirate nyo surtout oyo na katikati ya nzela. Eza kolongwa ezali ko bengana ezali ko sala na sur na babilili mususu bomona ki lolenge nini ba policier ba mekaki mwa muke ko memelo kongo na brutalité ko tumba ba mesa ko bengana ba mama ko tindika oui c'est vrai parce que ba mususu ba banda ko résister alors ba marché pirate nyonso eza na nzela na ba balabala o mituka eza koleka il faut elongwa ba wenze ya mike ba maman baza koteka à même les sols ba maman bazo teka na nzela il faut elongwa. Le gouverneur Gentini Ngobila déjà lobby pe aza ko appliquer yango. Alors bino bato bota la biso na diaspora, question na biso mingi presse eza bato bazo bengana ba maman ba jeune bazo bengana nzela ba kokende wapi. Est-ce que il faut ba milukela bango moko wenze o bakokota to pe ba disposition nini au gouverneur atie pour que ba maman baza kolongo na nzela ba ke koteka wapi bazwa place wapi. Car même maman wana selon ma question avant topé sa bango micro et que na kati ya wenze pe place ezate tant gouverneur azako bengala bengo ba kokende wapi ba koteka wapi esengi bateka kaka na banzela parce que bato musu ba mona kokota na wenze na kati biloko ezaka cher par contre bato baleka na nzela na balabala oteka même les sols prix eza mukie wana eza ba propos ya ba maman mususu to collecter pour na bino.
Alors, toza la baladeur, s'il vous plaît. To retourne à maman na ba question ya koyeba. Ah ezali marché ya Zigida, juste en face il y a base aérienne, il y a aéroport Yandolo. Tomoni ba pandi déjà ba marché pirate et belé à la ville à Kinshasa, mais jusque là ici non ba pandi bangote. Mais ce qui est sûr, ba opanzape bango. Ba opanzape bango, ba disposition nini oyo bango bazo zwa déjà. Petango ba opanza bango, ba koke côté ka wapi. Ceux qui ont na bisika oteka te bana na bango bakokoma banani. Alors que demande le peuple, papa Jules César yom tota la biso na Montréal kuna na Canada, Phil Nzole, un franco pas comme les autres prêtres de prêtre tota la biso depuis France, Jules Kwangolo Nzoso descendant ya King Kester, camionnette Mbola descendant à Simo Kimbango tota la que demande le peuple na ba diaspora, to kanon ba maman. Bien émission Info 16 attire vraiment pour la population congolaise pour na roluka koyeba donc ba problème na bango ba joie na bango ba bonheur ba peine na bango to nga mimi ko za pembe na population parce que biso na que demande le peuple to edarape ba konzamboko ba ko kumbola mboka na biso poto ke malam. Bonjour maman. Bonjour yaya. Tomonio a na wenze ya Zigida epsa biso te kakawa. Na te kaka yaya. Te ka bloni. On a te kaka ndembi, piment. De na te kaka yaya. Mais maman, est-ce que oyebi ke bozo teka na balabala na nzela? Oyebi ke tozo teka pembeni ya nzela, mais toza na bisika ko tekela te, bazo ya ko déranger biso, balongola biso, bapanza biso. Mais biso moko toko komi lukela pesa ko teka ou bien bango moko nde bakoko lukela biso ke bozala awa mwa wenze na bino ezala awa. Siko bazo longola biso, bazo bwaka biso toko kinde ko teka wapi? Po minute mobile oyanga nanu azimu sala ko sala te. Ngande mtu nazo débrouiller. Bana bazo tanga. Mais moi ko débrouiller otozo débrouiller ya muke oyo ndezo permettre biso ke to futela bana classe. Bana balia moi malade koki koya tozo souhaiter yango te mais ya kakaka po toza ba toza na makila toza na mai e ya kakaka mais na koki ko débrouiller ndenge nini ke moi malade esila soki nga nazo débrouiller awawa mbongo ezomona na te bazo panza bazo bengana do babilo kwa eza ko etufe biso yango nazo senga ke mboka oyo mwana mboka atelele biso likambo oyo ayeba disposition nini akoki kotala likambo na biso atia biso soti mwa wenze moko alukela biso totia tovanda wana toteka donc boza na place okete bwana wenze te toza na wenze te tozali kotolengana donc bisika kokende koteka ezate bisika kolukela bana ezate toza na kati ya pasi makasi tozonyokwama bazotungisa biso bamesa kotumba kobebisa babiloko tozoteka talaka babiloko ya bongo donc pasi likolo ya pasi yebisanga bana bakotikala kaka bakulu na soti bandumba nde donc nazomona eloko moko ya kosala te place wana. Voilà, que demande le peuple ça kobaka se kobatos wana mpel susu maman za makamba ko bakisi nini eloko nazolo ba eza boyi lokola bango bamoni biso ke toza na valeur te caméra eza wapi naza puso kutu caméra mona ngai te na lo bakaka ba yoka biso nde toza na valeur te bango nde baza na valeur po baza na ba bureau ndenge to teka ka bo nde ya biso vie pe zo kenda ka bongo po muntu akotala biso vie la biso azate ozoyoka soki babengani biso lelo na balabala bakotia biso wapi biso tokenda kovanda kana bandako ya biso ba neti na miko toza na ba examen bana bazosala ba examen fallait tofutela bango bazobengana bango de jour à jour toza na mbongo akofutela bango te tozoluka kaka mwa mike wana kangisi mwa 5000 kangisi mwa 10000 oke kofutela mwana na classe soko bazobengana biso na balabala soko balabala osaka ya bango moko eza pe ya biso soki bamoni ke toza pembeni ya prince baluka moye baluka wenze batia biso dolo yango wana balongola avion batinda yango kuna na njili batinda biso na kati ya nini kuna tokenda kovanda ya suka yango wana balukila batekaka na aéroport te mama na lobby awa pe ebongi na rapport te ebongi pe na yango te batinda yango na njili kuna bachikila biso to débrouiller ndenga to besala ko débrouiller po muntu akosunga biso azate ye kutu muntu ayaki tokanisiki ayako sunga biso ayako bakisa pasi likolo ya pasi. Voilà ndeko na mbali yo lobi nini bon eloko na bakisa anteke ba mala nga ba lobi ponga pena samsala wes oyo babaki nga bakiti batabori tuzamo awa ole to sa kikuluna to botola to sa boye wenze sunga biso makabebele mais bakonza mboka balingo tala biso te
wenze oyo esonga bamama bamosusu batangisa basi bamosusu batangisa mibali na balicencie banini mais toseni tolemi makambo baosala ezalaki makambo oyo kabila kabisa longi ya pouvoir eza siku makambo ya Kisekedi siku atala makambo ya mboka oyo na weza zigida oyo eza nde nini mayi esopana botopoto partout mais mikanda bataxi eza ebele oyo pesa mboka mikanda pesa nani tike ya nani ya salongo esala boyi mais tosuka nde nini tovive nde nini toyiba betosaki kuluna tuya bamashete betosala nde nini ya tosika bakonza mboka batika makambo wana biso toba tutotanga mais misala malonga na mboka eza te mais toluka kimia na mboka batika mayi biso na kimia bateka kama bifa na bango. Mais si on déconne mobali yo moni te que le quoi ba maman ba oteka na balabala et que ça prince mituka il faut les cas au moins te que er mo pe gouverneur a olinga bik sa ba on a accident mo mutuka mo boyele le kana prince le quoi ba oteka pembe na prince et kweleli bango nde to monaka na type ka ba kufa belé te mama na boyi te eloko lobi na sepe nango mingi nga nza mwana bota na type ka na ko na type ka vole kwea na miso mama na nga mkongo ya na nga kufa na parti ya vol wana mais type ka oyo type ka sunga bato ebele na wensi Congo mobimba oyo bato tous les 24 communes ba kana type ka oyo ya zikida bato yo sa Congo mobimba ba kana zikida suma biloko zikida o wenzi oyo sunga tous les 24 communes moyen ba mazikida ba na on elote bacha mabaya ba bengana batu basala boye type ka oyo eko tika la jamais okufa te po bato bakufa na type ka oyo ba hotelemela type ka oyo ba konza mboka basala bana bango baza mona bango bazo les poche na bango na bala bango ba ba poto ba mikile banini mais biso ba yokola biso ba humbu tuza ba humbu te toluka kimia mabela biso bango pe bazo lukaka kimia po wenzeza na kati mais bino ba mama ba papa bo oteka na balabala bon siko eloko polobi eza bien c'est très important kimia wa bazo luka avant bango ba luka kimia pa na biso il faut bango moko na présidentiel na bango ba luka kimia po biso biso sani na kimia so bango ba luka kimia kuna wenzo mimba ba luka place ya bien ba che batu bato ase befoto la population c'est belé kota wana mona poto mai kimbuta ye atongi eloko wana oza wana e clôturer et ezaki wenze munene kimbuta tongi e clôturer wana ba chinois so wana ba che wana bazoma ba biso banda na biso wana mbule zo beta mai zo tsaka ta lupango lupana biso wana c'est quoi seul point biso mai na mai mikolo tsaka mbula na mbula to sandeni to vendeni mbona ngala kabla bakiti batabure na wenzo mbimba na ça l'essentiel na muta G3 ngodo monenga bo diplômé pe licencié mais tu as musala te mais na yo kaba batabure bakiti na poto monenga na lati bot pona na lati bot est-ce que place yo ko konzi munene place ville ya malonga za desa ko bot ata bot te na lati bot pa ni mboka biso ya passe mingi bango ba konzi basala ikam oyo yemo ko président koti yemo ko président tu bana ko boma kabila saliboye kabila boye biso mais la même chose que sur kabila te eza président Félix Tshisekedi alu ka façon ya boza type ka oyo zikida oyo eza kimia baba mai belé baza ta population badu e bandi awa wana il faut s'adresser siko na gouverneur de la ville province de Kinshasa monsieur Gentini Ngobila siko ateye mo Ngobila ngo ayebi makambo nyonso oyo le kaka ayebi kimbuta alembongo Ngobila la ka mbongo ti ye moko président kabila bano ya mbongo ti mama mage kabila bano ya mbongo te mais na ministre to na ba minité na o 52 président o ya sika ko o to sengi président Félix Tshisekedi a komi ilelo asa tout et tout pour na wenzo ezigida ata basendeli ba mata ba kita bakoko kate po wenzo kufate wenze to telemelango e kufate po wenze esunga ka batebele oui maman nanga. OK, merci beaucoup, merci pour l'intervention na yo mama azana makambo loba ezani ya kobakisa ndeko nanga mwasi ya yanga pe nazo bakiseke awa nde tovandi boy tovandi pona esengo te tovandi pona passe mibali bazo sala te wenzo ezosunga bana bazotanga basi ba veuve bazawa bana etika baza bakolela ka pona wenzo e bandika nako banda nako bengana ko panza ko bebisa me bizoli na biso atande bazo bebisa e ko futa bango avant ba benga no be ba bebisa biloko abatu balukele biso place batia biso po wenzo ezosunga milimo abatu ebele so boye pona ko bengana loba na munoko ko bebisa te ko panza te batindi bino pona ko panza ko bebisa te pona ko loba na munoko to bolingi biso nyonso mama balobi na munoko pe bino boyoki te
yaya tokoyoka nde nini toza na bisika okende te bango nde bako organisation balobi ke toluka ata place tel bokende place wana bovanda botika prince place ezomonana te kaka kobengana. D'accord, tous on a maman ça. Espace eza ya mene baluka moye basala biso kuna. Boye moye te papa. Matiti eboti wana ebele. To mona bisika katolika azotonga te. Eza ka matiti bato batonga ko panza. To sala boye ko panza. Gouverneur ango abanda nanu na makambo afulo etondi na Kinshasa atika biso misale ezebele bande kolanga mwasi zela omoni te kezaka pona bopeto mboka place ngo pe boteka pesa propreté to sala salon saki dimanche samedi nyonso bapesaka mbongo dimanche nde bato bayaka te basali salon. Bon, naina tuna bonde kona mwasi yo moni yango te keza malamu to mususu mutuka lokwa boteka na balabala e uti kuna e sili frère osila nzoto na bino toza musika na prince yaya toza musika na prince biso to boy teza pona bolamu na biso me bolamu wana ifo nanu bango moko babongisa batu onde bazovanda boy ba misusu bazosunga bana batangisa bana bazolesa bana kana mimbongo tolukela ata bango ma place boy bokende place oyo bovanda botekaka me bazoya briske wana koloba ata na munoko te kobebisa biloko ya batu kopanza eza bien te tant ba mama bazokitisa maya misu bizoli na bango wana eza malédiction eza bien te. Ok, merci beaucoup. Tanti naza marabaroloba. Mama nana persona loba pour ni bozo bengana biso na wenzi. Biso ba mama to koma mibali. Biso te gouverneur ya. Yango to lobi te gouverneur ya ville lobi ke ba bengana bato na place bateka te. Biso ba mama to koma mibali. Mibali ba koma basi. Sokoni tindakwa munene wana kimbuta wana bakanga wana basala ke loko te. Wenze na biso typique wana ezalaki munene. Bato o bazaki na prince o ba yoma kotana na prince. Bango nyoso bazaki kuna. Na ne bakanga mir wana ya batasani babima libanda. Soki ba bengana biso na prince to ke kuna to ke kota wapi. Atonyi ko blongo na ndaku wana. Po bato o baza na prince basala nini bakota kuna. Soki to bengana to kende wapi mama. Biso to koma bana bakufanza to koma so yibe ya basi bazo ya bafaze ne bakululu bakumu kokata bato biso mama to kokata bato mama biso to koma ba mama to koma bibali na kati na ndaku to futila ka bibali ndaku to tangisa bana kaka na zigida siko papa yozo benga na biso to okende wapi. Bon, un message nini to liloba nini ko loba na gouverneur a ville azo le bana ba pona papa na biso bokonzi to lobi bo papa biso za bana yo za papa lukila biso solution so lukila biso solution na prince to koteka te ndete mir bakanga kimbuta wana akanga mir eloko moko esalaka esate bato baza na libanda aw dozaka na kati kuna so yo elongo obongisi makamera na kati kuna bato na prince bakoteka lisusu te maloba nanga na lobi yango wana papa. Voilà, merci beaucoup maman na moni opposant maloba ebele ya kubakisa mama awa ndenge naza boye tolembi na biso makambo mboko na koloba ta na chiluba pona lembi njumu choka tujuba choka na kumumuso kwemo nyintu kebela bana chese chanshim baba yetu kaba chene mijumu ijibenza to bendesha mioto bajuba bashebeye bumbushi tatu bina makashi toana mutselu kunyenga bintu batu chokeshi babenyenga bintu bazaza katona nyichate tukwenza kabijito mukaleo wetu wajitunga tukebela kuchate tukwenza twacho kutuju tufanyiza la batusha bayetu fobonso anyi tukebela chate tukwenza nyindu tola mabuki kundaka tuyingana kwetu tuyingana bwana muso kwewu twacho katona kabinyi cha kwenza to. Merci beaucoup maman yo pe bakisa siko motuna eza boye loko anomba pandi bino te mais ce qui est sûr bako panza bino bokolongo akala mingi te. Je suis sur la semaine prochaine siko boko kende wapi boleli pe bozana espace te bisika okende ozala te ba précaution nini borozwa kasi borosala ndeni biso to boyi te tozola na ordre na bango mais balukela biso place biso to kokende pona minito tozala place ya kokende te kimbuta asa closira lopangu munene biso tozala sika oteka te papa bokonzi azozola solution atika biso pour le moment toteka nanu bameli basalaka te bana bazotanga kelasi sika bandi kobenga so ero tokosuka wapi tolembi bapesa mbele so ba misala comme ça biso ba mama to fana ndaku po ba mama bakobolesa bana bakobotangisa bana
biso tolembi tolingi papa mokonzi aluka solution soki koboyenga so na prince atia biso na kati kuna bakati place eza te kimbuta clotira apanza ndaka kimbuta apanza ndaka kimbuta oyo obenga so na kati ya zigida ndako wana ezoempeshe biso ezalaki terrain so tobana koteka malamu tokoteka na prince te ye kotya ndako tobandi kosesengana na prince papa azozo solution mpo boye tokofivre bien te mama ndako yango batongi kote ndako batongi na tipka ndako munene ekale biso moye toteka eza te na tipka wana apanza yango biso tokota na kati. Voilà, maman n'a pas été gouverneur il y a ville province ya Kinshasa monsieur Gentini Ngobila alingi ba marché pirate te alingi pour na cadre ya comme sa ville province ya Kinshasa bopeto ba wenze surtout o eza na balabala na ba venu eza na prince et longwa ezonga na wenze ndema comme papa Gentini Ngobila alingi ngwana gouverneur moni ata Jésus Christ abanota mona bayekoli bake na fête tant bakomi na fête masanga esili bakenda kotuna Jésus masanga awa esili nzamba azu ya baloli vino apesi ba est-ce que papa Tshisekedi muto alobi to papa Gentini Ngobila papa Gentini yende gouverneur ya mboka yende gouverneur ya mboka atuni papa Chichi ya ebisi bongo mais to yebi biso nyonso boyi état de droit babano bango babana ko lakisa biso le to sito comprendre ngwa tamuka to amba yelete to sito comprendre ngwa tamuki to kokufa ka état de droit nde babaki état de droit ko tamboko so Tshisekedi azu bokonzi état de droit to kokufa nango ya par exemple soko zui kaka wenjo ndenge zabu yo kati biso nde to ya wenze bo na bible babengi mwasa zanani ménagère siko son to ko mona ba wenze to aya ko tekeza pone sengo ya pone sengo te poso zaki pone sengo to ko ya wate il faut to vana na bana to sukola mibali na biso badra to sukola mbele biso ba pantalon to chela maona sengo to ya wenze za pone sengo misale za te na ba papa yoka soki misale za na ba papa to ko ya na ba wenze te yango moni pe ba mabale ekoma na ba problème na Kinshasa ba to komo ke église ba keluka mabale eza pona nini to swana kana ba papa ta ya ko sukola papa na dira ezate ta ko sukola le pantalon ezate poani to koti na charge to zu charge a bango to memi yango lisusu c'est que to zu double charge to zu double charge ya eloko ya ko sa liboso papa Gentini Ngobila félicitations ndenge ba pesi yo bokonzi wana ya gouverneur de la ville biso to za ta ko loba su mabete po bokonzi esenga mabete eloko ko sala premièrement ya malamu ezabu ya ko sala ba papa na biso ata ba entreprise bazwi misala so bazwi misala neti mutu lokanga mosi lokanga navana ndaku natala makambo mobali nanga nasukoyela ke chemise na tina singa na repasser ake musala siko so misala ezate mwana mama est-ce que yango nde eloko liboso ko bana na musala ne obapese yango wana eza yango te mais maman côté que za mabete wenze za mabete côté kande na balabala ya prince osokota na wenza kata zigidana ngona ondengezala ezandene nano kota te bato abakoma olata babotini bato bauta intérêt bato na biso yango ki umu Kinshasa bato bena tembe na mabuti kulikalaka carrière room bato bazotuna bato yoka na lingala balobi boye moto auti intérieur auti kisanganya bato kotoyo bazotambola na babuti carrière eza kotoyo ese carrière eza la kotoyo c'est ça wenze poto abasangana te yoka biso babongisi yango tokota na bawenzana te si tokota poto te mais eza nécessaire eza ke misala eza ke misala eso so kota pe na wenjano tuna mesa oyo bato batekelaka na kati kuna so eza combien c'est faux tuna yoka eza sujet aliboso ya ko sala ko pesa bato misala ese ya kusa kota na kati atuni ye moko na matoi na ye mesa na kati eza na combien po mutu emsi mutu musoza awateka matungulu fila matungulu eza na 50,000 siko ke no somba mesa $100 $200 na kati ndenge nini kwacha matungulu wana soyo sérieux quand même oza Kinshasa to salaka na bezo Kinshasa ebonga lobi nango to salaka na bezo nango to fuka mabiso to bondela nzambe po nzamba sunga biso na kati ya Congo to sala mabete to brisker ba programme ya ye président ngote to pétisser mutu na yete totika ke na tele makamale malemba to so bakena malembe nde bawo bakoma. OK mama tomoni ozolo ba malamu siko lokola wenzesa malamu te poto kuna na kati moyebo tekezate so siko bapandi bino lelo boke wapi
omoni te ke de plus en plus mabe ezokola na kokola mais mabe yango tozolinga tolongola yango mpe ezokenda kokola na kokola yo kasi soki nga lelo nalali nzala mwana na nga alali nzala est ce que vraiment mokonzo na otombela nzambe obotoke mokonzo afanda na kiti na ngwende na osambela mpo na ye te na koloba akufa ta okufa mais olede nano babongo baluka bisika ya malamu bakotya bato bateka balukela bamibali na soto zaka na bamibali balukela so bazwi misala neti ngana na mobali na kopesa exemple ngana na mobali aza major oyo bafutaka 170 000 francs yebisanga na koza na bana 5 bana na baoyo bakenda bakampisi baza nafutaka ndaku nini tate nafuta peut-être ndaku te nafanda na ta bana bakenda classe baza bana baza na université baza yebisanga na 170 000 projet kozala ndenge nini na ndaku bilan kolia ya chaque jour yebisanga ta moko na yeka pona yebisa yo bilan ya 170 000 na peut-être navanda ndako afele pona mwasa soda siko ndako ekolia ya chaque jour classe abana wana est-ce que classe afele ya classe so yo sérieux quand même tous à la base mama omonite eza ko épargner bino pe na ba danger boteka na balabala na presse nini ko uta kuna eye na pe na pongi lelo akufi mutabatela batesa nzambe za yete soki yaza na besoin ko batela biso c'est vrai na kati ya Congo alukela mibali na biso misala malamu afuta bango salaire malamu tokolongola babala biso moko avant que moto alongola biso voilà maman poto sisa na yo message ni oza ko lancer kasi na gouverneur papa félicitations za kaka na musala na tika biso to sala tunde to teka boto débrouiller to tangisa bana biso kutunde to comment on charge makasi koleka ba papa to comment on charge makasi koleka na ba papa eza na basi musupe ba yaba wenza ba marié ba longwa na ba marié ba koma lelo ba célibataire ba tomboka pona nini akene balambela mobali fufu mobali apesa kelote tango mona mutu mo bazana mwa 100 francs na ye awsa nini akotomboka tika biso to teka nana nde to teka boye soki ubongisa oye ko bongisa ndesima nango okotela makutu tena la police no pobenga na bato awo bato bakomilongolela bango moko tokolongwa est-ce que vraiment kokoteka boye na bapoto boye est-ce yo kanisi eza malamu tokolongwa bisomo na pesi yo merci sana we eza malamu mpona peuple congolais ba peuple congolais mtu bakisa nacha bochanga na katikati kasi bochanga na katikati yaya tozolobawa tala ngai oyo naza mwasi ya lieutenant mobimba kasi mwasi ya lieutenant mobimba nazoteka pondo elamba oyo ti dimanche nakendaka eglise kana elamba oyo nazozwa 120 000 francs ndako ya kofutela bana 8 na classe sikoyo tokosande nini bozobenga na biso na nzela tosande nini bamibali baboya mosala ya kisoda bakoma bakuluna ubie basande nini mobana ngai na kibomango azosala mosala makasi mwasi ya gere mobima lietina tala mosala nazosala nazoteka pondu na nsima polisi azoyake abenga na ngai na kanda wana so nazwi libende na bambiye na pasoli elongi o abebisi soda o leta sikoyo leta alukele biso solution amatisele mibana biso salaire na nsima tokolongwa na balabala voilà bakonza mboka boyebi ke demande le peuple osenga nini émission oyo tozalaka mingi pembeni ya population mpona koyeba babesoin na bango eza nini basusi na bango eza nini nyonso tukaka mpo mboka na biso ekende liboso alors ndeko na nga mwasi nayebi te soza makambo idée na nga non esalinga passe na comprendre to expliquer yango na likambo munene ya boye vraiment bato bazoteka bateka te tolongwa awa tokende wapi biso ya miso ndoza kuna tola bisika te ok na wenze na kati ya wenze kuna baplace ya bato eza kuna kati ya wenze kuna baplace na biso te kuna eza baplace ya bato yaya bongo pena likambo ba bamoni te ya bengana kaka yaya wana eza décision te
en tout cas mokondo moko ayoka mawa azonga na nsima kuluna ekomi mingi na mboka biso osuka ata bisika okende te koteka wana tosika wana tofutela bandako wana koteka wana makantuka wana oteka sikoyo lelo soko ya boyi biso toteka tosuka ndeni sikoyo nayebi te soki bato ya poto boolanda biso to na bamama baza po anini kaka so natangi wenze bozoganga ndako tofuta na wenze kolia na biso na wenze so bafekisi na wenze nayebi te esika wana kokende nayebi te nayebi te tokóma banani na mboko toyebi nzela kokasa boye babongisa bien sûr mais bazongisa biso nsima bazongisa biso nsima bazobongisa pembeni biso tozongi mwa nsima moke totiki nzela mwa monene solution ka yango wana voilà ndeko bakisi nini naza eloko oloba te ye moko azomona kaka banzela na zeza ya kobeba mama yaka na osala tosukisa na yo kasi yo lobi en tout cas tonton Mwinga 16 kokata pe baimage te tia émission o mobimba lolenge ni bamama baodéclare nde makelele ekote elakisa mpasi oyo baza nango mpona kotravaille ensemble mpe na gouverneur ya ville province ya Kinshasa mama mpo tosukisa émission yo lobi nini mama ekamwisi biso makasi tozomona banzela mosusu basali mbango kasi nzela oyo eza nzela ya bomengo eza nzela ya bokasa basala te manevre basala te mpo na nini balolinga basala yango bolongola nzela tolonga na nzela toza mosika toa mosika toza pembeni ya nzela te totika nzela mosika. Ok, merci. Ta fidèle ami internaute, que demande le peuple Zakoko Bakar à ce Kokoba, malheureusement, agent de l'ordre, au bâtira ordre, d'amour à la biso, la police, et bon, vraiment que tu continues l'émission, oh, yamoko, on a les lopes, on a bino, ne beaucoup remarquer qu'à tout ça, sur na ONZT, tu s'isoler, moi, mon képo, on a aussi sa émission, oh, bah, bibo, peut vraiment, il fait un amour à la biso, parce que, bah, bilo, comme tout ça, on liaka, oh, et tanda, makana, bala, mi, tout que ça, koleka, bagaz, et ça, kopé, sama. Koto tokende boye tozonga wapi quelque part pe pesa biso ba maladie et pesa biso ba infection pour que Congo na biso ezalaki kin la belle lobi ekomaki kin la poubelle mboka penza en lambo po tozongisa ngo esu ya sika et sengi totia bo peto soutenir ba kondia mboka na biso ba gouverneur na ba action na bango baza ko mener pour ba province engala ezonga lisusu sika mais avant pe komema ba province yango ezonga sika e koma bopeto ba disposition nini o bino botie pona ko pallier na insuffisance ya to wana makambu nini obino bolengeli pona ba mama to ba papa o ba oteka na nzela soki ba nzela ezali soki ba wenze ezali bolongola ba mama wana bolongola ba papa wana bolongola ba marché pirate o eza na nzela bokoti sango na kati ya bawenze parce que bobongisi esika moko pona yango balobaka pe que soko lingi mwasi azala ange pona yo créer pe paradis donc po ba ange ba vivre en enfer te soki bolingi ba mama bateka likolo a mesa ba mama bateka na kati ya wenze banzela engala po bato bayaka na mboka na biso baza koleka bazokumba mituka toza ko traverser ba rue de Kinshasa to bakeza kitoko esengeli pe to bongisa esika pona ba mama ba oteka na balabala. Tant que tu rebongisaka esika pona ba mama ba papa ba oteka na balabala te Congo na biso pe ba mama ba marché pirate aussi la te soki bolongoli yango na coin oyo ekoke ko sala na coin wana mususu alors batu penza ya campagne ya bopeto bo veiller à ce que bo trouver une place pona ba mama ba longola nzela oui eza initiative ya malamu mais il faut retrouver pe place mo pona bango quelque part et ça peut kobikisa bango na ba accident pe ba incident o esala marasoki batu baza koteka pembeni ya balabala ezo permettre biso pe mituka et circuler malamu eza ko permettre biso pe to lutter contre ba maladie ebele to longola pe ba fulu etc. Pour sûr ba wenze wana ebendaka entourement sur ba wenze wana ebendaka ba maladie ebendaka bangudu mais tant bo longola ba on nzela s'il vous plaît bozotia bango wapi
En tout cas, merci na bino nyonso bolanda ki émission oyo a Guy Molé alandi biso na Bruxelles, a Jérémy Angani yo mtotali biso kuna na Canada, mais mingi pe na radio Sango Malamu pamba te yo pesa rabat. Ba conseil na ba jeune, so na bi radio Sango Malamu conseil ya vie, conseil ya balabala, conseil pona ba konzamboka na moni Alberto Salam, na moni RJ Makasi, na moni Keren Matondo Kwanzambi l'impératrice, na moni Deo Kasesa, na moni penga moko de grâce pinga la signorita. Mais mingi soki penza bo sepela ki na émission o bo bongo pona bino mote na lobara mingi bo s'abonner bo fination de cloche wana po bo recevoir ba notification ba nouvelle vidéo na biso ezala ki bonga de grâce pinga la signorita mwana mongala. Un grand merci à Ron Lubamba mais également à tonton Mwinga 16 mon bali est sérieux Makasi oezaki partir liboso to continuer. Ciao. Agence 16, la vidéo, vas-y, notre dimension. Les Congolais, voici votre agence. Avec ingénieur, tonton Mwinga 16 mm. Papa, na Kevin, agence 16. J'étais à Mila, Bazaboka, Desa, Cocola, toujours imité, mais jamais égal. 16 mm. 16 mm. 16 mm. 16 mm. Réalisation, clip vidéo, théâtre et cinéma, publicité, documentaire, magazine, reportage mariage, reportage